Écoute la parole de Dieu. Israël. Écoute la parole de Dieu. Écoute la voix de l'Éternel. Écoute ce que dit l'Éternel. Écoute. Nazala te mutwalongola bino kombo nzambe ya sikatenda te. Bena nzambe ya sikatenda ukukauka kaka ndenge kwana mona kandenge nzambe ibisa kangai wana sekonde wana miniti wana na njoto balakisi ukauki bongo mapamboli nayo ikauki ndenge wana activite nayo ikauki ndenge wana vi nayo ikauki ndenge wana uyuka ndenge nzambe alubaka na ngai lukulona bukonjo soki ezala mususu ho lukula baza na Amerika na za ngai na kutuna bolingi ete njambe na boyebi ete njambe na ngaba benga makanjambe asikatenda soki bolingi ça va na koya po Yesu azali nzambe asikatenda pour que Jésus j'aide de sikatenda wana nde iluba makepa na ngai akele de tami oyo révélation ya nzambe na ngai a révélation de meu Deus bandeko irmão bato ya libanda babandeko neto na bukunja nzambe asikatenda apesar de fora já está exaltar o rei de Deus basa kolibino oyo nasara ndenge nini bato ndenge wana nati kana kende kasi soki oyoki oyayi bo changer nano likambo ya nzambe asikatenda elongwa boye elongwa ata yina milio kundima. Haleluya! Yomba ni baba mwalimu wa Yesu Kristo. Ukikia neno la Mungu ni pasi. Ni shida kulongola pombo ya nzambe asikatenda. Kutoa shida la Mungu asikatenda. Haiko ndima yo. Na tulikuitike. Amen. Hata kama na nzambe ye Mungu, hata mtume wa Mungu Yesu. Yesu Kristo anakuja na tuwaona leo. Tangu leo Bwana pombo nzambe. Kutoa ile shida la Mungu asikatenda. Après plus de 30 ans, depuis exactement le 15 mars 1983, que Jésus-Christ de Nazareth est apparu dans la vie de l'apôtre Yadija Sikatenda, en lui révélant un message. Et après sa mort, l'apôtre Yadija Sikatenda quittant la terre, Dieu lui-même n'a pas renié ni son message ni son apôtre. Étant souverain, il a suscité un homme et il en a fait son envoyé, son apôtre, l'apôtre Jules Bumba Makengo, pour que ce message demeure dans le cœur des hommes. L'apôtre Jules Bumba Makengo, estamos à espera do apóstolo Jules Bumba Makengo, daqui a nada ele chega. Solução para Angola. Hoje é dia de solução no povo angolano. Esperaram bastante. Muitos dormiram aqui. Depuis vendredi. Desde sexta-feira. Dormiram em umas condições que a pessoa não pode aceitar. Porque eles não acreditavam. O apóstolo que está operando no Congo. Hoje estão ali ver cá em Angola. Não acreditaram. O apóstolo está aqui conosco. Brevemente ele nos chega. Por isso, filhos de Angola, tem essa alegria. O apóstolo Jules Bumba Makengo cá neste país. Brevemente, Papa vai receber cada pessoa. O milagre que acontece no Congo, vamos viver aqui. Vocês vão viver em live. Cada pessoa vai passar. Ele vai orar. Vai orar pro seu família. Milagre de Tikotake. Vai entrar nos seus corpos. Amen. Eh bien voilà, nous allons maintenant découvrir la vérité de ce message. Ne reconnaît-on pas un envoyé de Dieu par le fruit de son travail et de l'efficacité du message et de l'efficacité de ce message sur la vie des hommes qui l'entourent? Ne reconnaît-on pas un envoyé de Dieu par les œuvres de Jésus-Christ de Nazareth à travers ce dernier? Ne reconnaît-on pas un envoyé de Dieu par des signes de puissance de celui qui l'a envoyé?
ebele bayambi déjà lobiko na bango kaka komona apôtre Gilles Bomo Makengo na vendredi na 23h bazali awa bazane esengo makasi ya komona apôtre Gilles Bomo Makengo neti kaya mama na biso depuis vendredi azali awa azali kolala pona kozela apôtre Gilles Bomo Makengo. Mama okoki koyebisa biso nini? Estou bastante alegre desde que eu ouvi a notícia que o nosso apóstolo virá cá em Angola. Estou bastante alegre porque eu estava muito doente. Mais desde que o apóstolo veio, chegou cá em Angola. Et l'Église du Dieu créateur, à travers son représentant légal, l'apôtre Gilles Bomo Makengo, est allé en Angola à la rencontre des enfants du Dieu créateur qui se trouvent en Angola. Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu des Sikatenda. Et nous allons donc voir ensemble comment l'apôtre reçoit les personnes qui viennent à lui et les personnes qui viennent dans la maison de Dieu pour ceux qui sont chargés, fatigués et qui sont perdus et qui ne savent plus quoi faire. Et là, nous sommes en Angola et nous allons ensemble découvrir ce que l'apôtre a apporté comme message à ces enfants de Dieu. Et là, en image, avec nous, nous allons découvrir ce qui se passe et comment cela se déroule. Évidemment, chacun y trouve son compte. Beaucoup ne l'ont pas vu depuis longtemps et aujourd'hui, à force de le voir à la télévision, ils ont eu cette envie de pouvoir l'approcher. Et là, ils ont l'occasion rêvé de pouvoir découvrir mais qui est ce véritable serviteur de Dieu. Et ils attendent évidemment découvrir ce que nous appelons dans l'Église du Dieu créateur les guérisons miraculeuses du Tic-Tac. Esperamos até ele chegou aqui quando era 23 horas, mas sábado viemos e recebemos o apóstolo. Et là, tous attendent l'arrivée de ce véritable serviteur de Dieu, car eux, ils ont des problèmes et ils savent que là... Hoje terça-feira, será para quê? Hoje estamos à espera dele, tem muita gente aqui, lá dentro, até fora, porque ele vai vir receber cada um de nós para conversar com ele, para dar a dificuldade que ele tem, vamos ter a solução. Bom dia, mamã. Bom dia, sim, mãe. Mamã, qual é a alegria que mamã tem de ver o apóstolo Gilles Bomo Makengo pela primeira vez cá em Angola, precisamente em Luanda? Eu estou muito contente. C'est la première fois que l'apôtre Gilles Bomo aujourd'hui va être reconnu par beaucoup et que beaucoup vont approcher ce serviteur de Dieu. Et tous l'attendent, les mamans, les jeunes et ceux qui sont à la recherche des miracles et des guérisons car ils ne savent plus comment alléger leurs souffrances. Et aujourd'hui, certainement remplis de cet espoir à travers ce message, eh bien, ils sont en train de vivre enfin en vérité et en live l'arrivée de cet homme de Dieu avec beaucoup de joie. Voilà donc ce que nous réserve l'accueil ici. Nous parlons avec bom dia. Papa, qual é a tua alegria de ver o apóstolo Gilles Bomo pela primeira vez cá em Angola, precisamente em Luanda? Como ancião, aqui em Angola, a primeira milagre que eu vi aqui em Angola é a chegada do apóstolo. Para quê? Esse ano 2016, não tinha certeza que o apóstolo pode vir aqui em Angola. E ele fez a surpresa para chegar nesse país. É aqui em Luanda. Chacune de ces personnes maintenant témoigne de la manière dont ils aperçoivent l'apôtre Gilles Bomo Makengo, que c'est pour eux une occasion rêvée de pouvoir découvrir ce véritable serviteur de Dieu. Muita maravilha que vai se fazer hoje, terça-feira, nesse lugar. Tem certeza? Esse Deus que opera ali no Congo vai operar hoje aqui mesmo em Luanda, em nome de Jesus.
Deus de Sikatenda. Apôstolo Jules Bumba. Tá conosco aqui. Ya liboso ese unatana ngumingi awa. Apôstolo na kwa ikana sangu na unatika kumona yeye na misute. Eu nunca vi o apóstolo, somente na televisão nunca lhe vi. Ya c'est la première fois na mona yeye penza. É pela primeira vez que eu vejo. Mais makambo oya salaka na mona na television. O que ele faz eu só vivo na televisão. Ya no simbali boso na mona bikama oya zo sala donc ezolekela nga penza. O que ele faz é pela primeira vez que eu vejo. Ya pona tamu na mangombe belé na tika mona biloko aboete. Eu andei na muitas igrejas, não vivi isso. Donc na dane sengo makasi a présence ya apôtre a na kata mboka. Tenho bastante alegria da presença do apóstolo cá em Luanda. Na ibi que miracle ko sala ma ebelé na kata mboka. Eu sei que vai acontecer muitos milagres aqui mesmo em Angola. Ne reconnaît-on pas un envoyé de Dieu, un véritable serviteur de Dieu, par la concrétisation, la réalisation de tout ce qui sort de sa bouche pour glorifier le Dieu qu'il sert? Ne reconnaît-on pas un envoyé de Dieu par des signes de puissance de celui qui l'a envoyé? Et tous sagement fidèles à la rencontre qui va s'opérer aujourd'hui avec l'apôtre du Dieu créateur, l'apôtre Jules Bumba Makengo de l'église du Dieu créateur est en train d'arriver. Il va rentrer dans ce lieu de culte. Évidemment, nous attendons avec beaucoup d'impatience chaque fidèle de l'église du Dieu créateur en Angola. Et là, l'apôtre descend de sa Jeep. Voilà, nous allons donc le suivre et comprendre qu'est-ce qui s'y passe et qu'est-ce qui va se dérouler ici à l'église du Dieu créateur en Angola. Ici, évidemment, l'apôtre va les recevoir simplement aux yeux de tous, peu lui importe le nombre de personnes venues chercher des solutions à leurs problèmes. Il va donc les écouter, il va imposer la main aux malades et ces personnes vont guérir. L'apôtre s'incline évidemment devant celui qu'il sert, c'est lui qui l'a chargé, c'est lui qui lui a donné et confié cette mission d'apaiser le cœur des hommes qui sont troublés, qui sont fatigués, qui n'ont pas la quiétude et la paix. La bonne nouvelle du royaume du Dieu créateur, Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu de Sikatenda. Fidèle à sa parole, le Dieu de Sikatenda aujourd'hui a fait un don aux enfants du Dieu créateur de l'église du Dieu créateur ici en Angola, car l'apôtre est enfin arrivé. L'apôtre pour qui toutes les solutions se trouvent entre ses mains. L'apôtre qui représente pour l'église du Dieu créateur et les enfants du Dieu créateur la source de toutes les bénédictions. À ce lieu de culte où des milliers de personnes sont venues pour pouvoir rencontrer l'apôtre et surtout trouver un allègement et atténuer leurs souffrances.
Et l'apôtre maintenant va pouvoir prier pour les personnes qui sont là. Você que é Jesus, Deus dos deuses. Você que é Deus de Abraão. Deus de Isaac. Hoje foi chamado Deus de Catenda. Seja louvado, Rei. Seja glorificado, Pai. Neste momento, eu não apareço. E o Senhor se manifesta. Faz a sua obra. Cura seus filhos. Estão aqui em Luanda. Estão a sofrer. Muita doença. Muitos problemas. Muitos problemas de todo tipo. Uns as vidas são amarrados. Eu não vou desabrir. Vieram em ti. Vieram com as lágrimas nas vistas. Vão voltar todos com alegria. Em nome de Jesus Cristo. Você que é Deus desse catenda. Perdoa o pecado de todos os teus filhos. Mesmo daqueles que te negaram. Mesmo daqueles que te ofenderam. Hoje aceitaram que você é o verdadeiro Jesus. Este é o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Jesus Cristo, você que é Deus desse catenda. Chegou o momento para você operar. Os filhos todos terem a cura de Ticotac. Para ter solução em cima dos seus problemas. Em nome de Catenda, amém. Voilà, après la prière de l'apôtre Jules Bumba Makingo pour les fidèles de l'église du Dieu créateur en Angola. Lá no Congo ela atende às terças-feiras. Ela atende terça e quintas-feiras. Après son exhortation, até quando terminar, autour du nom du Dieu de Sikatinda, en disant bien sûr que si tu dis que Jésus-Christ est ton Dieu, accepte qu'il soit aussi le Dieu de Sikatinda. Ele disse: todos que tem fardo, vem. Você como vem nele? Jesus Cristo. Ele é que é o nosso Deus. Ele é que é o Deus de Abraão. Deus de Isaac. Deus de Jacó. Deus de Elia. Hoje ele foi chamado Deus de Catenda. Você também tem dito: oh meu Deus. Oh meu Deus. Meu rei. Se você aceita que ele é Deus, aceita que ele também te catenda. Amém. Aqui não te dou água. Não vou te dar azeite. Não vou te deixar cair. Não vais cair à minha frente. Aqueles truques aqui não. Aqui é a sua fé. Os curadores são as suas de fé. O que tem a fé que vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Hoje você não tem a fé, vai voltar conforme vieste. Eu não tenho problema. Eu aceitei. Você também aceita. Tudo que eu te dizer, faz aquilo que você faz. Porque você recebeu a tua cura. Alguns, como no Congo, foram curados com HIV. Em 2014. Quero orar para ele. A mulher já morreu com a SIDA. Queria orar para o marido. O Espírito de Deus disse: não ora para ele. Diz para ele que olhar. É como os filhos de Israel olharam a serpente. Também curaram. Eu, Jesus, estou dentro de ti. Para eles que verem dentro de ti, eu, Jesus, estou sentado lá. Se eles te olharem, a tua sida vai acabar. Aquele homem joelhou, queria orar para ele. O Espírito de Deus disse: não ora para
para ele. Atalayo. Para ele te olhar. Taligai. Ele olhou. O molinga mala. Viste bem, viste. Tá tudo bem, ele vai. Acabou, vai fazer um teste. Ah, papa. Oh, pai. Oh, eu que nasana sida. Oh, eu ganhei malam. Ouça bem. Ataliga. Ele viu. Ele vai fazer um teste. Ele foi. Ele fez o exame. Ele voltou rápido. Papai, estou curado, estou curado. Os exames saíram negativos. Se realizou nele. Por que não pode ser assim? Aqui é a fé. Estou a falar bem. Conforme vieram aqui, não vê a vida do irmão. O que você está com se não tem a fé, você não presta atenção. A pessoa que aceitou, ele que vai ser curado. Você que não tem fé, vai voltar conforme ele veio. Será que ouviram bem? Aceitaram Jesus Cristo de Nazaré. Ele é que é o nosso Deus. Ele é Deus de Abraão e hoje é Deus de Israel. Os que têm fado vêm aqui. Quando as pessoas vieram com suas fadas, não seja distraído, olha o oposto. Se a sua disse que aceita, Jesus disse realiza conforme a sua fé. Você ouviu? Se você não tem a fé, o que vai acontecer? Não vai acontecer nada. Ouçam bem. Vieste com teu irmão que está doente. Diga a ele, presta atenção e tenha fé. Se não tem a fé, ele vai ser curado segunda-feira, vai curar domingo. O dia que ele tiver a fé, Loba amen. Diz amém. Loba amen. Diz amém. Se você não vou ser curado no hospital, vai realizar consoante a sua fé. Quando vão operar assim, você vai ser curado. Se você aceita aquele doutor de doutor, par excellence, médico no silêncio, ele é doutor e ela doutor. Ele é o doutor de doutor. Se você aceita, serás curado hoje, mesmo agora. Ele também vai dizer se realiza conforme a sua fé. Põe a mão no coração. Eu falei bem que não tem a fé, o problema é dele. Põe a mão no coração. Senhor da Descatenda, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Deus com poder, Deus Descatenda. Me enviaste aqui em Luanda para eu andar em Angola. Seus filhos serem curados. Dá a fé. Dá a fé. Dá a fé. Todos para verem a sua mão. Ninguém volta com sua fé. Para todos serem livres. Mesmo que for assim. Mesmo que for um câncer. Mesmo que for diabetes. Mesmo que for tifoide. Mesmo que for a ébola. Mesmo que for todo tipo de problema. Mesmo que for problema. Mesmo que for amarrado. Hoje. Voilà, dans son exhortation, il invite l'Assemblée à plus de foi en rendant témoignage de la gloire de Dieu à travers des guérisons miraculeuses, des miracles dits du tic au tac. Témoigner tout de suite. Amen.
sikatenda pangola. Non seulement pour écouter, mais pour recevoir. Écoutons ces divers témoignages. yakovimba ekitaka emati ekiti emati sikoyo nabondeli mpo na yo natindi yo kende kotala na dushe eske kovimba eza lisusu eza sute pasi eza lisusu eza Voilà une guérison des plus étonnantes. Cette personne était malade et voilà qu'elle a guéri, elle a témoigné pour la gloire de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu de Sikatenda. L'apôtre va continuer encore à recevoir ces personnes qui sont venues de loin. Voilà, ce n'est pas vainement que cet homme est en train de courir, tout simplement parce qu'il vient là de recevoir sa guérison. Il était dans l'impossibilité de faire des mouvements et là, il marche, il bouge. Et l'apôtre va encore continuer à recevoir ces personnes jusqu'à ce qu'il termine.
Voilà, écoutons ce témoignage de ce jeune homme qui avait des problèmes au niveau du thorax. Douleur. Ah, on a place opération, ça une opération 3 fois. 3 fois. Sigo ça va. Sigo ça va. Pas c'est ça les sous. Pas c'est ça les sous. Pasi wapi? Pasi wapi? Na makolongo na wapi Yesu? Na mukongo. Osali na ngombula bona. Ingane. Na boye to sambeli pona yo. Bouger na makolo pasi za Yesu. Mukongo. Pasi si. Yatena mambo satana. Mama, Boni. Nalibumuna yo, yaki na eloko ni. Kimia. O yaki na eloko ni ezalaki na libumu. Mbuma. Evimba. Etambula kaloko la mwana. Siko osali na mbula bo. Esali mbula 15. 15 ans. Sikoyo fina lukambu maana. Est-ce que ezali susu? Exact. Betela nzambe ya sakenda midolo. Miso, maladi ya miso. Oyo esana ni? Bapota na kati. Bapota na kati ya miso. Eswaka. Eswaka epo esali bapota minene koto nyonso. Siko osali na mo deja mbula mo. Asali na 5 ans. Pardon? 5 ans. 5 ans. Na bondeli pona yo na lobi kanga miso siko fungola miso talangai. Pasi ezali susu. Eza susu. Na biki na komba nzamba sikati. Betela nzambe ya sakenda midolo.
alobi papa bondela kipona yena sikwazo kane pasi ya yela kama msala banguna na yo pona Yesu bakoki mesiko yo zali bakoloba yo sitokanga kieti moto tolobaki akobonga lisusu te Venez, vous qui êtes chargés, fatigués, vous ne savez plus quoi faire. Et bien voilà ce qui s'opère ici à l'église du Dieu créateur, Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu des Sikatinda, en Angola. L'apôtre reçoit les personnes qui sont malades. Il prie pour ces personnes et ces personnes guérissent. Il est à l'affût du moindre mal et il cherche des guérisons pour ces personnes au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu des Sikatinda. L'apôtre Jules Bomba va donc les recevoir, les écouter, prier pour ces personnes, afin que Dieu leur accorde cette grâce de pouvoir être guéris, délivrés et de pouvoir être bénis, car beaucoup aussi cherchent des bénédictions. Beaucoup en regardant l'apôtre de Dieu, de Sikatinda, eh bien, ils guérissent. D'autres obéissent simplement à la parole qui sort de la bouche de cet envoyé de Dieu. Eh bien, ils trouvent des guérisons miraculeuses. Et comme pour cette femme qui n'a eu qu'à prendre le micro de l'apôtre, et comme c'est un serviteur de Dieu, eh bien, elle a reçu cette grâce où elle a été guérie à l'instant. Et bien entendu, depuis le matin, l'apôtre reçoit ces personnes jusqu'à ce qu'ils le reçoivent une à une et qu'elles puissent trouver des solutions à leurs problèmes. Nayaki na pasi na bapumo na banda koka kopema te chaque jour na kosolaka badule makasi pumo na tolo na sali nango 24 ans docteur a déclaré que bapumo ebeba na memaka kilo te na pemaka bien te sikoyo na bondeli pona yo apôtre abondeli pona nganzambe ya Sikatinda abikisi ngai badouleur eza te nakomi kopema bien na uti kopesa esaki na ngai eza na ba bible eza na saki oyo soki oyibi ba bible na ba bible eloko eza ezo pese ikela fungola mama nzela akende na tikola kende asali na mongula boni est-ce que alobi badule les gens lisusu bende na nzambe ya Sikatinda milolo auti na mboka nini Mbanza na Mbanza Kongo porta mui yewa bende na nzambe ya Sikatinda osaki pour la bonne na malade 24 ans sikoyo badulere eza lisusu eza lisusu te amen oyo esengo te mama oyaki na problème naki na problème ya libumu makasi kolela soki nake suba nabimisaka makila ya mwindo osali na malade yango mbula oyo 26 ans obima kaka bamakila makila kaka mwindo baopération bacritage mesimbaka te lero yaki ape pasi na pasi pasi kaka nakotaki ya kolela sikoyo nabondeli mpona yo fina yebisa biso pasi eza lisusu pasi eza lisusu te nauti osuba makila mpe katani mwasi ya kotanga makila
Mwana oyo ayaki na problème nini? Ayaki na problème ya matoi ebimisaka ye batofina na tolo azokoka micro. Asali mbula boni na maladi ya matoi tofina ezobi. Depuis ya bota. Banda abotama. Sikoyo na bondeli mpo na ye na ye biso tala siko matoi na ye tofina eza lisusu nyonso ekauti toto kasi eza lisusu maladi kele marumono nima vumu azaki na maladi ya mokongo na libumu nima vumu madu ulu na yabari kele diako na ngonde zole chandisi yanuku na njaka kanuku lesa ayaka ti ngonde zole isidi diako Funa tanya ngon funa tatu kele jawu enima vumu Wabiki ingeta yamaita kula na maladi ya mokongo na libumu. Maladi oyo ya fièvre typhoïde ebandi. Quando essa doença, essa epidemia que passou, bayebisaki nga lisolo na ye bien na pokwa ya lobi akimaki na basonde na hôpital. Me contaram ontem a história dele, fugiu lá e quase sonda lá no hospital. Bato bazokota na hôpital bazobima te bazokufaka. As pessoas que estavam assim internadas. Ce garçon a eu une grâce particulière lors de l'épidémie de cette fièvre jaune qui a frappé une partie de ce pays. Ce garçon a été sauvé et le Dieu d'Eskatenda a prié à la délivrer au travers son nom et pour la gloire du nom du Dieu d'Eskatenda. Quando saiu tinha sonda e cheia de sangue. Fizeram oração. On a prié pour ce jeune homme et là il est guéri tout à fait. Alors qu'il était mourant, il avait l'hémorragie et toutes les personnes qui sont à côté de l'apôtre Jules Bouba Makembe ont reçu cette grâce de pouvoir prier pour les personnes malades et ce don de guérison pour ces personnes qui sont là et qui n'ont même pas poussé les mains. Et ces évangélistes prient donc pour ces personnes et ces personnes guérissent. Mas Satanás pode te fechar. Se estás aqui nesta igreja, vai ligar evangelista, vai te fazer oração. O meu número sempre tem, podes me ligar, eu vou te fazer oração. Se você vier só por causa do problema que você tem, se regressar na sua igreja é pena. Amém. Amém. Nafasi nini simomo transambe kubonde leo kinde nini? A mãe teve muita dor aqui ao lado. Desde 93 lhe operaram 3 vezes. E aqui costuma inflamar e fazer muita dor. Depuis 93, 23. Minha mãe pegou numa dor. Muma coisa isso tudo. Impuissant depuis 12 ans. Esse irmão disse, o Mamnoa levanta. Não faz um filho. Fez oração. Uma semana. E a mãe começou a se sentir mal. E assim que nasceram este bebê. E hoje, veja a mãe mudou mais de novo. A ver se Deus que nos fez. O pai não a levantar.
de dor. A dor já está comigo há 18 anos. Malade essa é 18 anos. Qual é o tipo de dor? A dor da barriga. Digo um passe. Você sente como? Explica. De momento me sinto normal, mas já fui operado 3 vezes. A última vez foi mesmo lá no Congo, 2 vezes aqui em Angola, mesmo com a mesma dor da barriga. Ao pegar e tu a fazer que na pena Congo, ao pegar e aí o cara passe macas na livre. Mas dele papá bom dele põe aí passe não se estile. Asali na ngombo la boni? 18 anos. Tu na aí assembla cá? O pai congrega aqui conosco? Não, o Covid apenas me chegou ontem, num irmão que vinha assistir aqui o programa, chamado Ali. De como é Ali, a boa dela cana biso ele me invita aqui aí que a calelo. Lelo bala liboso. Examba la liboso aí. Maladi ya 18 ekeite. Et à l'heure avance, l'apôtre continue toujours à recevoir ces personnes qui sont là. Et nous sommes toujours en train de suivre ces témoignages autour de guérisons miraculeuses qui s'est opérée de main de l'apôtre Jibumba Makingo pour le bonheur, la grandeur et la puissance, non seulement de Dieu de Sikatenda, mais le bonheur aussi de ces personnes qui sont là et qui vont recevoir ces guérisons le 15 novembre. Na décembre na emba moko kangama ebisinga na mois ya décembre ozwazemi na mois pe ya décembre na zwazemi. Est-ce que vous olanda malamu? Abeninga na novembre. Liko en novembre. Na yebisiye décembre olekate okokoma na nini na zemi. E o pai disse dezembro não vai ficar, tu vai se engravidar. E que ele se engravidou esse bebê. E é assim que estamos a falar, o bebê está não é alegria. Bon, nanayi na problème ya côté moko ezali kosala bien te nalakoba likolo kilo na loboko parti ya côté gauche ezalaki kosalanga mpasi makasi nazali kokoka kokoma te pendant 3 jours nazoya wa lelo papa asambeli mpo na ngai nayoki vraiment kilo ediminue nayoki bien nakendeki na libanda nasali tour ti kuna nazongi yango wana naye kopesa tesemo na oyo liboko ekomosala loboko sikoyo nakomoka bien ekomomuke liboso na naye koyoka yango kilo makasi mpenza sikoyo nakomoyoka yango souple osali yango mpo na boni bon après 9 mois 9 mois bexiga, o sangue sempre saía com muito lixo preto todos os dias. A minha mãe sempre tem que comprar descartável para mim poder usar. Mas hoje vim aqui, assim que o profeta orou para mim, fui lá no DBC, quando eu voltei o sangue secou. Mama biso aí na problema de mupasi na makila ebi makeka kata kaka makila kata na te. Melo banda yake 8 ans. 8 ans. Abimaka kaka makila 8 ans. Tango ya wakutana ntoma na Zambia abondeli bona ye batiteke na douche nenga zongi bo makile katani douleur esili. Est-ce que mozolanda? Siko yebisa ngai na mwa tuka douleur na yo na oyo makile katani ekokani. Ozokona kondima na bino. Soki ozala kondima te ozongi na ba problème. Nazana nzambe nazoyebisa bino solo. Sikoyo ekomama na Bible moto azalaki kotanga makila 12 ans. Awa na Angola 8 ans. Ele tem Deus. Amém. Ntuka nazoka so eloko te malili mukongo nyonso to na ndoko yoka mutu pasi kingo okangama eza lisusu te. Nasali nango 4 jours mukongo nde pe na wumeli nango 1 année. Pasi esili nyonso na oyoka so eloko te. Bon, ngai ba opéranga depuis 2005 natungisama na problème à hernie interne.
mais depuis na komi tant on a zagi à libanda apporte bomba lobi ke mutu nesa na kondima na comprendre te sur place na moni na pona kwa ko consolate na kwa pe ko kimate na comprendre na bani ko kima na zo kosola douleur ngwe bungi. Voilà la depuis 2005 Tilelo. Tout le monde voit ce qui se passe, ce qu'il dit, comment il impose les mains aux malades et comment ces malades guérissent. Et ces malades témoignent de la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu des cicatères, auprès de son envoyé, l'apôtre Jules. Ne reconnaissons pas ces envoyés de Dieu par le fruit de son travail et l'efficacité du message sur la vie des hommes qui l'entourent. Et ça continue encore. L'apôtre continue maintenant à recevoir. Et là, nous sommes arrivés évidemment à la fin. Nous allons écouter l'apôtre Jules Bumba Makengo et ce qu'il va dire pour la conclusion de ce programme. Nakanisa musala tosali kobanda tongo ti na ngonga oyo pona kolakisa ete tobandaki na tongo ti tokomi ere oyo 18h presque 40 koyamba mutu moko oyo nyonso ezali musala ya nzambe ya skatenda ye moko azali kosala kati na toma na ye na boye koya na ngai na kati ya Luanda to na Angola ezalaki na tina ete bana na nzambe bafungulama nde ba oyo batatoli ba mususu bakoya kotatola mokolo ya jeudi pe bakotatola mokolo ya dimanche na tindami na nzambe ya skatenda pona kufungula bakangami kufungula ba oyo bazali na mikakatano kobondela babeli babikisama kobondela bana na nzambe vina bango échanger oyo nde mission nzambe apesi ngai ya kosala continuité ya message oyo ezalaka na apôtre Sikatenda Yadi Jacques na boye esengo na ngai ezali na koyi kobanda na tongo kosilisa tina butu ezali na tina ete bana na nzambe tango bazwi biyano to bazwi ba solution wana ezali mapamboli mpona tina na ngai tala bamosusu baza na posa ya kokende te mpe bamosusu balalaki awa balobaki biso tokoki kokende te ti tokoya kokutana na toma na nzambe nde esengo na biso yango wana nazali na esengo mingi po ete na kati ya Angola na Luanda église ezali efungwami tofungoli lisusu na Bengela totindi musakoli na Soyo bato babandi koyanga na déjà plus de 20 personnes na boye na Mbanza Congo kuna koloba te bato pe bazali ebele bazo komilela balobi toma na nzambe akende kuna tozobondela nzambe ya Skatenda soki akopesa temps nde nakeyi kuna soki kuna te nakokende bisika oyo ya kotinda ngai na boye merci mingi na bandeko oyo bazali kofilme musala bazali kosala nzambe ya Skatenda pambula bango kobanda tongo pe banda na yaki bango nde bato bazali kosala musala yango tolingi toyoka ba témoignage pe epai na bango ndenge nzambe ya Skatenda azali kosala na boye nzambe ya Skatenda pambula bino bato bazali kolanda biso tozali awa na Luanda pe bana ya Luanda nyonso bapambula mana kombo ya nzambe ya Skatenda oba supporter ki na ngonga oyo tobondela sembola maboko na kolo nzambe ya Skatenda mokonzi na bakonzi kolo na bakolo fungola vi ya bandeko na ngai oyo tata soki yozwi bango en charge te nani mosusu akozwa bango en charge bao baza na maladi longola maladi oyo baza na mikakatano longola mikakatano oyo bazoluka mikanda bazwa mikanda oyo bazangi kimia bazwa kimia pambola vi ya moko na moko elongo epesamela bango longola bango mai na misu pambola bango tata eyeba na ete mosali na yo azali elongola bango mpe kobanda lelo vi ya moko na moko ezwa kimia elonga epesamela bango mpe tonga na yo apambolama pambola mpe bandeko na ngai bakameramene bafotografe elonga epesamela bango yo oyebi pasi mpe mikakatano baza na yango tikete vi na bango echange mpona lokumu na yo na kombo na yo Yesu Kristo motu ya Nazareth Yesu Masiya yo nde nzambe ya mandambo yo Yesu Kristo nde nzambe ya Skatenda tikete tozwa vi ya moko na moko en charge mpona lokumu na yo loba amen.
ngai nazala te moto alongola bino kombo nzambe ya sikatenda te